Yaya, zwa soki eke image ozala Charlotte ndenge azolamba ozala biso nyonso. Ce soir, oyebi ke inévitable oya kaka mais ezala moins na condition moko mwa eza kosouffrir nzala. C'est comme ndenge bakoko balobi kolia avant nakende ande ameli ti asisi. Nabimi na ngai na tika jamais. Soko alia nini après po makima na bamoto apesaka ye nini kisi avant ye abima. Alamba fufu, alambi mapapa kitoko wapi? Ya saloti oza mpe nanu makasi ozolamba. Sikoyo otya epina yango nini? Otya mbisi nini? Makambo mosusu otyaki na mai. Akende complication ata moko. Omoni eloko na wana ezali te bo mama, eloko mpe eza isolement. Oui, évidemment, présence ya Charlotte esepelisi ngai, mais ya Charlotte mpe mo akodeplace. Ye so akei mingi, bazalaka bato na Sylvie akendeki elika jour moko ye mpe. Sikoyo yo okomi koloba ndenge na ngai ekoma propre, olingaki ekoma propre, alobi soki asali nde wana ekopesa oyo. Namoni ezalaka bien te, moto mosusu oyo balobaka akufi makufi na kanda mpona négligence ya bongo. Nabi teke eza bongo, ça peut se faire que nga nabotaki bana na mais baza te naso nazoki esikana. Toluka solution, toza kosoulager solution mpona ti vraiment akende ne calme. Emile asala ndenge yango baposo nyonso. Chercher ba voies et moyens. Soki ozali na sachet na boliaka katikati. Soki eza nakomema ndambo na nga te. Bachasse eza ebele mama. Papa ezalaka bien oyo bobuki na nzete awa. Parce que bolia papa ete olingi no te ye mpe so mwana. Omanga mabele ma nzongo ti tokokende esala un mois. Tokobenga lokwa papa leki ya matongo. Ouais, nakinga sana. Wana nini? Aubergine. Papa azolamba healthy, eh? Very nice. Aya na nga ti aya na nga alambi na nga trop. Nana kelala pa na ye ama. Yo lala na kingaza. Oh, tuna ye solo te. Bien sûr, ndenge mbanse. Oh, e mwana o makasi nene elembi boye. Yeah, man. Salut. Nga Ya solo. Nga nakende nalala. Na même pas ya pas nièce nango na. Soki ebe kutu efali nalia na lutu. Dovi. Nalala pa. Bien sûr. Ata ba deux fois, trois fois. Wana ba né 80. Tokoto ba les années 80. Tika no mnyoko azala lisukola lutu, eh. Ozoyoka ba yeye. Oyo na lutu olia bien. Ah? Tenza na musava elembi. Première fois ezalaki na kendeki kuna sœur. Sœur là on va na masolo. Tati. Fallait yoki na. On se voit peut beaucoup nyonso. Ok. C'était comme ça. Première fois. Na kala ba 80. Non. Du tout. Ya ndebe ba classe atonga kaka. Eh. Ye sikoyo mpe notion nayebi te kotonga. Asalaka mwa bouton pression. Ayokolaki ki chauffeur. Olobaka te. Ye nalobaki chauffeur te, ye nde akochange. Yo bayokola mécanique. Mécanique. Ye nde ayekoli niki chauffeur. Ye nde abimi têtu. Moto aza na projet ndenge mosusu, yo oyebi ye projet na. Donc ye nde mpe okoma okumba mpena bien. Na mwa moke na omeka mwa moke. Ah. Ok, soki mécanique, mais là, comment grand mécanicien? Sikoyo cope na ngai na yele elingi ezala ke toyaka na bamoteur ye alukaka bipava amontaka teka ozokomona tokongina na biso elingi ebanda wa mais ntango mosusu tobonga soki nga nazwa na bamoteur ye azosomaka tosomaka bipava ye amonta tobonga tobonga te kua kare etamboli kare etamboli bango teki toteki toteki kaka bongo toteki main d'œuvre eza presque gratuit wana eza mosala mpasi te oya mosala pete te nani kutu osimbi nanu cle te mwana moko me mosala pete osimbi cle vie moto asimbi cle tala vie ya pete ezalaka simba nanu cle soki osimbaki cle sikoyo lelo mbelokoma nde ya danze mbelokoma mina mécanicien ye sikoyo maato na maato ya sikoyo mama tonganga esi bapesi ye akomi na etani sikoyo ye mpe asala kaka na kati awa obesa na kati. Ça va? Baba, baba le nga nakomi ntango akomi donc imona vraiment ngo na ye kaka donc papa kaka papa koma danze Danze wapi? Nano toke na victoire otala papa ndenge aza kuna nde tolwa na victoire otala na whatsapp otala te otala na youtube betaka papa tampa omona vie nde tolwa boye asala batraité mpona mboko ebo aondima te baba mama mama leo toya na biso ke petit papa baza na nani petit papa baza na nani na Paris aza na docteur Mukwege. Mukwege oyo soki Kisangani. Hôpital. Oh ye baba bapasaka bainterview na TV kuna na Angleterre. C'est vrai. Mutu munene ye baba. Père nawa mpiake. Te, mais ndenge asola akoma grand. Kobanga. Akoma grand. Yo pesaka bénédiction, hein? Akoma grand. Bénédiction na sa. Ye vraiment nde ezopesela akoma grand. En tout cas na promesse oyo. Grand pena grand. Grand motu ko. Il sera un grand homme. Un grand homme, un grand monsieur. Et puis aza na baidée moko très bien. Tika. Oh papa et papa, oyo toliaka na fake. Ya lokuta, hein? Ya farce. Oh, na tala chasse. Nga moko na bureau na nga navandi na kobeta mosala moko boye na ntongo nalalaki wana nakobeta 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 namona boye. Esi azofongola porte, même pas n'importe qui, hein, représentant ya ministère affaires étrangères na nzela akoti bana basolola ya hôpital moko Panzu. Okoki hôpital Panzu, mama Masika fopakea sous informé soki bakosolola na Kiswahili, ye asolola ngo na Kiswahili, atodizaka yango sana na Oloba na Kiswahili. Aswaka moto wana na hôpital ya Panzu na Kiswahili na bio nga na bango bango na miso hôpital Panzu bomema mama Masika. Hein? Ça commence déjà à agir. Donc, comment comment moi bien? Parce que l'injection intraveineuse réagissaka en 1 ou 2 minutes. Soki ozoloba na nga ke ezokomata nga kala mingi te, mosusu aya kopema akoka. Premier problème eza nango te. Soki ayoki bien, aye susu yango nanga nazala sengo na ngai. Mais soki awumelaki mingi awa, alors moni ke so na problème ya dos, fo azala mpe na temps Kiti wana na moko ozwi. ya kos'étendre. Kiti oyo papa aza ozala na Chaise, ne chaise allongée. Kiti oyo papa aza ozala no papa kiti wana Awa place. Bana wana kiti wana. Comme ça aza nani, aza na position wana, position tobengaka yango position mi assise, parce que la position assise, omoni ke colonne vertébrale ezosupporter. Mais soki oza na position un peu couché comme ça, omoni même badouleur, même na niveau ya dos ezalaka diminue. Position wana mpe totiaka yango mingi na bato oyo baza na ba tosala baintervention abdominale, bainfection abdominale, po te soki otie na position dorsale, infection kokende vite nsima. So mi assise, mieux position de Fowler. Asiloko avantage nango wana. En tout cas, soki même crise gastrique, même moto yango azosala lokola liboma, po estomac soki echauffe, moto akokoma neti moto ya liboma. Ozwi kaka diazépam oyo kaka, beta ye yango intraveineuse. Ye ozo expliquer ndenge ya kobeta tonga. Beti yango kaka, pesi na sirop. Wana mpoza munganga. Wana yo osala bien soki ono bamingi na mosusu. Lere akolamuka boye, akoyeba lisusu te, azongi ne normal. Donc sikoyo tonga na opesi yango, effet nango eza tikan? Donc mais effet na yango econtinue ntina butu. Alala bien. Akolala bien, parce que ezokende kokale maintenant les effets secondaires wana. Olala bien, ce n'est pas la première fois. Mais soki crise eza mingi mpenza, mais soki eza nango moke, utiliser kaka même paracétamol, ameli yango, allez, plus même deux sachets. Soki chatouille eleki, deux sachets comme ça, quantité ya Phosphalgel wana, yango oyo ekende kotapise na muqueuse gastrique, parce que soki ameli sachet moko, omoni ke acide eza ebele, médicament eza moke, ekosimba te. Mais ntango yango ekeye, alors yango wana ezali soki okomi na milieu moko, milieu rurokis eza te, kamata kaka fufu oyo esala yango, balobi kaka kotibo eza mwa potopoto, mela yango en cas de crise gastrique, nie okomona mpe ekali. Mama, position eza nango, eza nango okoki mwa image, est ce que emonana emona monini? Anameka. Tala boko na position. Mwana wagena esengo nalinga kobela molimo te. Io fallo. Nakopatanga mwana koyeba na bino te, kotika ngai nakobana. Inalia lobi. Sans document, omoni ke prise d'attention artérielle na ye chaque jour, donc tableau ezali, quand il y a modification, ainsi de suite, tout ça, tout ce que azo recevoir. Anton, ça va? Ça va bien. Susu mere nga ayaki, donc mataki moziki. Muziki nini? Mati moziki yo. Muziki nini? Ye soki azalaki na hotel nini? Azalaki na Gombe te papa. Monika yo talaka ndenge okati niveau. Omofana na Gombe. Eh, nakomaki na Gombe ma ya ngonga kaka te. Ya solo. Yo vandi te ata moke. Oh, voilà ba nono ta nyonso. Oza epai ya basango te. Ah, ok. Oh, ja basango baboyi. Basango olingi te. Oh, basango mpe zuwa bo. Oh, basango bazuwa. Mais nasepeli nayoki nayoki sama kitoko ke tozwi eloko mona mayulu. Mais eza na ndako ya bien te. Ah, ndako ya bien te, faut otonga. Wana wana epesaki na baprime. So asombi na kobe? Baprime. Ndenge asombi 19 000. Ok. Ah, c'est bon. Asombi 19 mais ezalaka mwa monene. Ntango eza monene. Eh, ezalaka mwa monene. Soki atonga. Na makala ata ba 19 monana wana. Emonanaki na matata. Mobimba ekoma 60. Matata. Combien ndako mona? Papa kisi yango eza makasi eh. Combien? Eh. 19 wana ngolu. Ah? Pese pongi? Eh. Alali? Kuta mosusu tosona ye yange alamuki. Ok. Sikoyo eh aza ya kolamuka obe ya kolala? Nakuti ete nalali. Botika place Alala. Alala na moke. Kisi yango eza ya bien. Eza très fort. Omoni na makala ezalaka ça dépend ndenge osombelaka ndako wana. Mosusu ezalaka bandako moko ya kobuka, mosusu ezali yo moko obongisa. Mais sikoyo kofutela awa na makala ndako ya chambre moko ezalaka ba 50 50 60 soki ezaka bongo monene. 60 40 sikoyo deux chambres. Deux chambres 70. 70. Bo trois. Ekokoma mpe 80, tout dépend ya qualité. Baza rare na moto akofuta. Na makala wapenza. Deux chambres amonana te kaka deux. Ah, kafoka chambre moko. Chambre moko Chambre na deux mibale. chambres. Deux chambres, deux chambres. Chambre misato. Kote oyo basalaka ba trois chambres wana wana ete na ozwa yolo. Donc mapango kote eza 60 000. Mobimba. Ya mobimba na makala. Mobimba 60. Ya ndambo nde. Mais sikoyo ya Ata ndambo na bumbu 60. Ah, ok. 60 mobimba. 60 000. Ndambo nde na 30. Eh, ba 30. 25. Sikoyo nini ndambo ezala 25. Mobimba ezala 60. Ou bien 20. Kasi okakola 60 wana okakola. Alors 60 mpe okakola. Oyo ba 50 ba piscine bango. Même 45 mpe. Akozwa na ye. Ça dépend ya place oyo. Sikoyo yango ndambo nango ekomopesa ba 23, ba 22, 19. 19. Tout dépend ya qualité ya maison. Bumbu sikoyo na baveni nini? Awa. Babumbumu na baveni nini? Baveni bangambo boye kaka totambola tambola wana. Kana Ozalaki lokola na gambela ozomata. oyo wana motunga nazoloba boye bamosusu babanobalaka 45 boye. Wana nini? Mais kote wana likolo. Wana makala? Wana bumbu. Bumbu na mwa likolo boye. Oleki lokola Makala kote oyo mapango eza ebele, mais kote oyo ezalaka lokola nsima. Boye ezalaka lokola nsima. Kote nyonso bandako eza mapango ebele. Eza nsima. Ezalaka lokola isole. Fo boye. Makala. Okiti boye. Kimbanseke bakombe ba ya Charlotte. Kimbanseke na bakombe. Ezala ngambo oyo, ezala ngambo na biso. Ya bien te. Eza bien. Bacombien prix? Kote bayasala wana ezalaka. Ah, salut. Ezalaka bien. Pamba te oyo ezalaki pembeni na biso wana. Basomaki na ndambo. Ndambo. Mais ndambo mpe ya monene ya moke te. Bango lopango. Ya moke te mapango na bango kuna ezalaka monene. Yani balupango na biso balupango na biso eza minene. Obandaka tia eza monene. Ya biso Ata ezala ndambo mingi wana. ba 20 sur 20 mais 24 sur 20. Ah, eza mpe place ya monene ya tonga. Eza Mosusu mpe 30. mopepe vraiment. Ah, Eya bandako misato kasi ndako mosusu ezosala. obongisa. Bandako mpe Kote ya batonga. maluvanga baparcelle mosusu eza mike na remarkaki. Bandako Parce que mike. mwa asymétrie na ndenge batekele bakabulelaka balupango yango en désordre. Balabala oyo ezala boye, balabala esala boye. Parcelle mosusu ekokuta namoni mwa on dirait trapèze moko boye. Na remarquaki na bia ezali asymétrie ya bato oyo baza koteka. Oh, na mai mpe. Na mai. Ah, ok. 20 minutes. Te kati te. Oyo esala yango ba 20 minutes, bon, c'est bon. Ah, ah, si, merci. Bobombi manzaka ngo mpo bino bayanzi bobomba manzaka. Oui, natie na poche. Biso biso ba bayanzi. Obo na so akoti toilette. Biso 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 ba ba parents. Ye ya bombaka pena manzaka. Timiri. Timiri. Filme ya na muke. Je de baba. Ya le bleu. Ya ya Charlotte le bleu. Aloba nini? Ah bleu ko mo yanzi. Nini lo biso bino ba. Ah. C'est le mambo. Na nakoma muyanzi eh? Koma muyanzi. Ah, okay. Mai ya mpio, mai ya mpio mingi te. Tosomba. Tosomba somba. Maleka. Maleka. Bakele kuna na kwe. Ata obi. Le problème eza te. Maleka. Amela. Amela. Parce que moni ke mpona ezalaka nango sans franc. Oh, basomba ya solo. Basomba ya solo. Basomba bena ya solo. Mama mama te. Maleka. Zwa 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 oyo oyo bena ya pio. Pio. Na kuna bango lobi bazali na kwe. Omona ke rafraîchir mpenza. Te kisi wana eza makasi. Ah. Sikoyo papa fallait bosomba yango ata so combien soki ayoki bien kasi loba na vie. Alobi ke résultat elobi. Résultat docteur. Ndenge obima docteur akokoma bakisi. C'est ça. Parce que oyo nyonso sikoyo ngai nazoloba bongo ya vie de baba mpo ndenge analela pasi sikoyo azolela su te soki sikoyo ebandi ye na pokwa ou bien lobi sikoyo azela kaka résultat wana. Vie nga mpe eloko wana mama otuna nga mpe nanga natuna ngo nalobi omoni biso na kuna mpa na biso soki ozoyoka badouleur tozalaka na bakisi lokola baparacétamol, cocodamol, bakisi ebele, batramadol. Mais sikoyo bino sikoyo ye azolobi azoyoka pasi comme tout pasi, comment amela kisi te mpona yango antidouleur amela te? Soki douleur eza mingi te. Eza makasi. Lelo oyo nde esali boye, mais depuis bazongaki, en tout cas esali nanu boye te, parce que même na dossier na ye awa, chatouillement gastrique, lelo oyo kaka nde namoni ke esali ya makasi, esalaka nango su te. Mais je savais ntango namoni baproduit wana. Yayaki na Malox oyo amelaka Malox. Malox, Malox mpe eza mpe produit to utilisaki yango, mais Malox aza na diméticone na kati, alors epai na ye ça ne répondait pas. Ça ne répondait pas. Alors ye aza koutiliser phosphalgène oyo ezali na hydroxyde de magnésium na hydroxyde d'aluminium. Tila ye na kopo. Oyo ozela amela pena tala ye mpe ameli. Alors baproduit moni totalaka so produit wana esimbi te, okochange lokola ces derniers temps babimisaki lisusu Gaviscon. Gaviscon lisusu eza produit moko ya bien, mais ezali na sodium na kati. Yango wana parfois un peu d'hésitation, parce que sodium epai na ye ça peut augmenter la tension artérielle. Alors il faut produit oyo ye sika sikoyo soki même douleur ezali, ameli deux sachets. Et alors, maux de tête, on donne même deux comprimés de paracétamol, c'est-à-dire 1 gramme. Un temps, on a soulagé. Mais ceux qui chatouillent, les qui trop, on peut être à l'aise parce qu'il faut éviter. Parce que ceux qui épigastre comme une moto, douleur l'estomac, ressentir étouffé. Parce que chaleur, on a des ça. Nerf pneumogastrique, eza kocontinuer awa na motu, il y aura des maux de tête aussi. Ntango kaka estomac evandi calme, okomona omoni ke ntango na injecté na 16 heures juste, na 16 heures 2 minutes, na tolo moto afandi kaka calme, bon, ekiti moke. Sikoyo natali ye, alobi ezoki. Matongo natongeli yo. Komela kaka mwa mai wana, mwa mpio eke. Matongo natongeli yo. Donc l'effet continue. Mais de toutes les façons, à 20 heures, je vais passer après mon travail là-bas. Asengaka combien boye? Même pour un traitement psychologique. Ah. Parce que moi, je suis malade, je vais aller. Ndenge na comprendre ye, aza na bato na ye mo ntango ye amoni motu wana ba directement, elle sent déjà une guérison. Mpona mopepe. Alors nga lokola mesene na nga mingi, quand je donc soko na meko ozwa kaka mwa fi retard nani boye, aza kotuna aye te mpona ozomona. Alors donc ma présence aussi joue un grand rôle, c'est pas hein? 20 heures, parce que soki nabimi boye, nake kuna. Papa, biso avant 20 heures, faut tobima wa. Bino bokomi bimela avant mikolo epe biso lobi kutu des autres ezalaki awa, soki okonuna, soki nini. Eh papa, nga kuna mo sikoyo tokende na biso, please. Na ba 20 heures mais finalement bato oyo Toyokanaki tobimaka avant. Papa, kochange statement na yo te, please. Totala nanu moto ya maladi ndenge akoma, totala ata batron miso alamuki te, tokei. Quand vous sortez à 17h30, l'essentiel de hein, d'être un peu à l'extérieur. Na banzela na biso eza nango. Te, banzela na bino lokola guerre. Tosala boni, surtout soko mbula ebeti na posa ya kotambola koto eza su. I want to give him 20. C'est ça vraiment le problème. Sikoyo mwa bacamion nazomona ezokota awa, lere mbula ekobeta. Siko camion oyo nayebi te balekeli ndenge nini na pont wana, toza na pasi. Mais basalaki biso ata kuna principal. I know. I mean, can I give him just 10? Me, I don't have money. No, I can I don't give him just 10. Yeah. Arrangé mais na boyi. Me, I don't have. Mbula lere kobeta, surtout les destins lisusu teleki na télévision lobi. Bien, non? Oui. On a ata mwa bière nano. Merci. Bongo nga nalekaki na nga kaka mpona uti kaka kokoma, akomi na hotel, ozala biloko na ye. Lelo yoka. Yeah. Sikoyo kuna alia na alali te, donc Yango faut tozonga avant tolala. Nyonso na ye nde naye kaka nakuti mpe basituation kaka bomaka maka. Ce sont les effets secondaires seulement, mais en attaquant comme ça, même bala mosusu, bon, faute ya bango mpe te, parce que baza ya bato ya médecine te. Alors compte tenu châtiment wana, comme bayebi ke fruit anana, oyebi jour yango oyo tokendeki na ebembe wana, nga naleki, namoni azolia anana. Et puis jour yango, yango wana châtiment wana ebandaki le toza kuna, se sentaki un peu tiqué. Bakundi tozosolola na bapesaki mwana ndeko Fredi, eh? Non, sœur ya Fredi, moto akufaki babe. En tout cas nazongi parce que je sens que comme si ya naya bo naye kokuta mpe situation naye kokuta yango. Alors finalement kaka siloko oyo kaka bon nie. Asiloko wana eza vraiment produit moko très très, mais asiloko wana soko moto alingi apesa yo yango, demande ye associé au distillé na kati, parce que soki ati au distillé te, apesi ka boba chute. Attention, ozomona yango eza moke wana, tension ekitisa tension, effet secondaire nango yango wana. Mais il faut associer même un cc au distillé, akende kotravailler, mais akosimba tension te. Mais soki opesi yango na yango, soki tension ezalaki na 12, ekokita na 9. Eza eloko moke, mais eza baméfait moko boye. Sikoyo kuna esili baflacon wana mike esili? Nango napike na mpe complexe mpona fortifiant et puis estimuler appétit. Ah, ok, mpe mana mpe okite. Soki douleur wana, chatouillement nde ekiti, afandi na ye. Ah. Kopema eza ni douleur. Ezoprovenir na Alali. Na estomac. So biso na Angleterre bapesaka aspirine mwa moke ya 75 mg. Ba junior. Aspirine junior ya 100 mg pesa. Yamela yango. Asombaki yango période wana, lere esilaki, le tozongaki pa docteur, abaki topesaki yango su te, abaki to. Raison apesaki? Abi omoni mare ndenge ezalaki mpenza, eloko esalaki liboso ezalaki tension. Eke AVC te? AVC, AVC ya tension. Oui, mais tension eza tension. AVC mpe eza AVC. AVC. Papa, nga alembi. Parce que c'est l'hémiplégie. Wana baterme wana boza terme vulgaire, mais terme babengaka hémiplégie. Hein? Mais c'était une manière, hein, pour hein, vous camoufler dans le sens.